Je lis la parole de Dieu. Terre, terre, terre. Écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Inscrivez cet homme qu'il soit privé d'enfant. Comme un homme dont les jours ne seront pas prospères. Car nul de ses descendants ne réussira. Parole du Seigneur. Acclamons le Seigneur des Seigneurs. Acclamons le Seigneur des Seigneurs. Que Dieu soit heureux au nom de Jésus. Que Dieu nous bénisse ce matin. Nous sommes matinés de grâce et de faveur de notre Dieu. Que Dieu te bénisse pour sa grâce qu'il nous a fait. Et présent dans sa présence. Nous sommes ici pendant 14 jours. Ne manquez pas pendant 14 jours. Venez, ne manquez pas. Pendant ces 14 jours, nous sommes en train de parler sur la loi de la terre. La loi de la terre. Il y a 7 choses qui concernent vraiment. Ne manquez pas. Pendant ces 14 jours, nous sommes là à adorer, prendre la possession de la terre. Pour la possession de la terre. C'est là où tu habites. Peut-être tu es dominé. Mais à travers la prière, tu prends la possession. On puisse être dominé. L'homme est appelé de vivre la prospérité. Qu'est-ce qui t'empêche pour vivre la prospérité? Quel lieu que tu habites, il y a des alloues. Peut-être là où tu habites, il y a des affoutiments. Mais c'est une loi spirituelle. Tu seras toujours dominé. Mais lorsque tu es spirituel, toi tu vas dominer. Quand en toi tu manques la spiritualité, ça sera impossible pour que tu puisses dominer. C'est pourquoi pendant 14 jours, nous vous invitons de venir ici et prier, d'adorer le Seigneur pour prendre la possession de la terre, afin que nous puissions dominer. Nous sommes au début de l'année. Commencez déjà à prendre la possession de cette année. Afin que tu puisses dominer. Tu ne sais pas quels sont les projets que l'ennemi est en train de préparer. Mais tu vaincras cela à travers la prière. Un homme de la prière, il domine toujours. Un homme de la prière, là où il habite, il domine toujours. Même si tu es locataire, même
olandelaka ata soki ozali mokolo lopango yeba yango ete yo bengami okonza soki ozali mwana ya Nzambe obengami yo okonza outi kotanga na buku ya Yeremia Nzambe azali koloba mpe alobi boye mabele yoka liloba ya Yawe nasosoli eloko moko nyonso oyo ezalaka na kombo ezalaka na litoi mpo na koyoka olingami kati na kolo moto oyo amipesi na molimo ye atikalaka moko moko te koboya eloko moko moto oyo azali kosela molimo akebaka na makambo nyonso tala ntina tobengami tosenzela mpona oyo ezali komema kombo ezalaka na litoi mpo na koyoka ata misolo ezali na matoi ata alo ezali na matoi ata lopango paso fandi ezali na matoi olingami kati na kolo yoka ngai obengami mpo yonde okonza obengami mpo yonde okonza mpona kokonza molingami obengami omata na nzela kolimo mpe yo obengami obondela ntango ozali kobondela yo ozali kozwa kokulaka na mabele molingami kati na kolo ntango ozobondela Nzambe akopesa yo posession mpe akopambola yo mpe okobanda komata molingami kati na kolo Nzambe azali kolobela Yeremia alobi boye lobela mabele molingami kati na kolo yo ozomona kaka mabele kasi oyebi te mololo oyo ofandi lupango place ofandi na quartier place ofandi yango ezingami na milimo mabe yo lalaka kasi eza na bato balalaka te na butu na ndako place ofandi yo lalaka kasi eza na bato balalaka te bazali koloka bazali kolobela mabele bato nyonso bafandi na ndako bakomonaka loboko ya Nzambe te moto nyonso afandaka na mabele oyo bango bakozala ntango nyonso bakozala kaka batonga na kokonzaka bango yango nde mokili ya molili elobaka yo oyebi te ofandi wana ozali na mololo wana ozali na quartier wana yo mona makambo nyonso normal otambolaka kasi oyebi te ezali na bato balalaka te miso paipai bazali koloka bazali kolobela mabele toi Maman Solange yo Maman Solange yo ozali na lopango tu ne seras jamais dans la joie yo kozalaka na esengo soki mokete balobaka yango bongo makambo wana esalami bongo bien aimé ne plaquez pas molingami kosakana te lorsqu'ils sont parlés tango bango balobi et leurs paroles pe maloba na bango sont accomplies ekokisami et toi aussi yo pe quand tu te réveilles tango tu commences à vivre cela yo po bandi kobikela yango ozososola te ma vie ne change mpona nini bomoi nange bomonaka te mpona nini nga aza kaka boye que j'habite dans cette parcelle na ntango nga nazobikela na ndako nazomona makambo nyonso ekangami déjà lorsqu'il se réveille eza na bato ntango azolamuka na ntongo azotambola na ndako il commence à voir des filets ye bandi komona londende il voit des filets dans son visage azomona londende na elongi na ye physiquement comme ça kasi na bomoto boye il voit ça physiquement yazomona yango mpenza na bomoto en réalité soka na solo pour que tu puisses voir des filets po yo mona babiloko wana menyama wana dans une lieu coffré obengami ozala na esika moko oyo ekangami mais toi tu marches seulement comme ça là où il n'est pas coffré kasi yo ozotambola mpo na esika ezali polele kasi yo ozomona babinyama wana spirituel soki ozali moto mipesi na nzela molimo il faut comprendre obengami ososola yango eza na eloko moko ya mabe pendant la nuit na butu les gens sont élevés eza na bato batelemaki pour s'aimer mpo na kolona quand tu te réveilles le matin yo ntango ozolamuka na au lieu de commencer ta journée avec la prière na esika te yo banda mokolo na na losambo tu négliges la prière yo olobi ya losambo eza na ntina te la résultat pour ta tala siko biyano mpo na bomoi na yo molingami kati na nkolo ntango tozomona physique bakonzi ya balabala ya bomoto ezali mpe na bakonzi ya balabala ya molimo amen soki ozomona mokonzi ya quartier na bomoto na nzela
molimo pe ezali pe na mokonzi ya quartier oyo. Maintenant pose-moi la question. Atuna na motuna. Il fait quoi? Asala kandi. Le travail c'est pour contrôler. Mosala na bango ezali ya kosindela. C'est pour contrôler. Ezali pona kokeba. Et lorsqu'il prend les informations, Petango azui sango. il commence maintenant à détruire ta vie. Ah, Yesu abandi ko baby sabo mo ina yo. Sois prudent, bien-aimé. Yeba na kokeba mo Sois spirituel. yango wana benga yo sa moto ya molimo. Banda ko bondela. Un homme spirituel. Ozali moto oyo ya molimo. To benga mi to La terre a des lois. Mabele ezali na La mibeko. terre a des lois. Mabele ezali na La mibeko. terre a des principes. Mabele ezali na On est en milongo. train de donner à tout le monde. Ah oyo bazopesa ngo na moto Et toi aussi, yo pe tu peux prier okoki kobondela pour dire mpona à koloba partir de aujourd'hui, kobanda lelo dans cette passée, na ndako oyo il y a des gens eza na qui bato n'évoluent pas. oyo bakokende liboso te ngai Moi, Esther, ngai je Esther vais évoluer. nakokende Moi, liboso David, ngai je vais David évoluer. nakokende liboso Bien dans le Seigneur. na mikati On na va kolo voir maintenant kotala sikoyo spiritualité et leur spiritualité. na oyo ya bango Qui sont maintenant forts? nani akozala Qui makasi est fort? nani akozala Mais makasi moi, je crois. kasi nga Nous avons nazondima honte spirituelle. biso tozali na elimu eleki milimo nyonso biso tozali makasi mpe tokolonga Nous allons parler tokolobela à la terre. na mabele Toi, terre, yo écoute-moi. mabele yoka Que ngai Jérémie a parlé. po ete Jérémie alobaki alobi mabele mabele Écoutez donc. yoka ngai Parole d'Éternel. liloba ya nzambe Inscrivez cet homme. koma mobeko Qu'il oyo soit privé d'enfants. bazanga bana Qu'il soit privé d'enfants. bazanga bana Qu'il ne soit pas prospère. bafuluka te La terre a écouté. mabele eyoki Et la terre mpe mabele a exécuté ekokisi qu'on a dit à cet homme. oyo balobelaki yango Ovanda no na lupango ano eno mpaya yo lobaka ke ngana na mpaya bituma na bango lupango etali ngai ya ndenge ovandi wana ndenge baloba likolo ya mabele wana chasse leki eza na influence bongo likolo na yo mopaya ndoki ezalaka te la Bible dit ceci. biblia elobi Un jour mokolo moko Josué s'est élevé. atelemi Il a maudit le mur de Jéricho. alakeli biselo ya jeriko Que la parole de l'Éternel. alobi yoka liloba ya nzambe Tout celui qui s'élèvera moto nyonso ya kotelema pour construire cette mine, mpona kotonga efelo son fils aîné sera mort. mwana na ye ya liboso akokufwa Et lorsqu'il va commencer à lever mpe ntango ya kobanda kotongwama jusqu'à la finition, ntango ya kobanda kotonga kino na suka son fils cadet mwana na ye ya suka va aussi mourir. ye mpe akokufwa C'était la parole de l'Éternel. ezalaki liloba ya On nkolo en parlait balobeli efelo dans les murs de Jéricho. na efelo ya jeriko Amen, peuple de Dieu. amen Mur Peyoki. Tout ce qui porte un nom à des oreilles. nyonso oyo ezali na kombo ezalaka na matoi balobela yo mbongo na opesa to mosu mutu moko boye mbongo kabila ye me mutana aloba mpona mbongo wana abi nakangi vino mobima vino opesa ye mbongo ayokaki kiti amen abie amen un homme spirituel moto oyo amipesi na nzela ya molimo ndenge eza moto ya kosenzela toi aussi yo mpe tu peux parler okoki na koloba mbongo mpe mbongo esali nini eyoki amen lève-toi là où tu es. telema esika On va prier bien aimé dans le Seigneur. kobondela Et j'aimerais que nous allons prier ce matin. Nzamba salobola. Amen. amen Pourquoi les autres bondela? Nzambe alobola yo. Na ba citation nyonso tu ya mabe. Ozomona na bomoina okiti amen à bien. Est-ce que vous êtes prêts pour nato bondela? Est-ce que vous êtes prêts pour nato bondela? Loba lelo. Tongwa lelo. Mabele na niati. Esika na vandaka. Epesamela ngai. Lwa nyonso tu. Ya kindoki. Lwa nyonso tu. Ya quartier na vandi. Lwa nyonso tu. Oekandaka ngai. Pona mona loboko ya Nzambe te. Tongwa lelo na bebisi yango. Obeti maboko ozobebisa yango. Au nom de Jésus ebebisama. Au nom de Jésus ebebisama. Lwa nyonso tu ya kindoki. Lwa nyonso tu ya monde des ténèbres. Na tongwa lelo. Tobebisi yango. Na tongwa lelo.
to renverser yango na tombo lelo to chasser yango na tombo lelo to telemeli yango esiko vandaka ba loi soki ezali soki kanga vi na yo ozobebisa yango loi na ezala anéanti loi na ezala mosika loi yango tobebisa yango loi yango totelemeli yango ezala mosika na kombo na Yesu. Toutes les lois sataniques, toutes les lois diaboliques, toutes les lois ya monde des ténèbres na keko bebisa na keko telemela na keko renverser yango na chasser yango au nom de Jésus. Loi nyonso tu ya bondoki, loi nyonso tu ya monde des ténèbres. Eh Yahweh ebebisama ya bebisa na lokomo vandaka maloba nyonso tu maloba nyonso tu maloba ebondoki maloba nyonso tu maloba ya monde des ténèbres bisa yango ya bebisa yango maloba yango nyonso tu maloba maloba ya mabe na banatina bokolo ya yo ebebisi yango takombo na koche bango mal à l'aise bandoki nyonso natie bango mal à l'aise bangoishi nyonso ya maikari nyonso ya baikadra ebibinati nyonso ya bimakoya ebebisi yango na masiya maloba nyonso tumo elobama ya mabe mpo na yo yango maloba nyonso tumo baloba mpo na yo meme elobama na famille na yo meme elobama na quartier meme elobama na lopango maloba nyonso tu ya mabe maloba oyo esengo te wana ozobebisa yango oza koanile yango telemele yango au nom de Jésus de Nazareth. Dans les noms puissants de Jésus. Toutes les langues qui se lèvent. Obéissez maloba nyonso ya mabe oyo baloba mpona bana na yo nyonso oyo baloba tango bazalaki bana nyonso oyo baloba mpona veni oyo nyonso oyo baloba mpona oyo telemeli yango na kombo na kolo Yesu Masiya esika balobaki esheke biso toloba victoire na kombo na kolo Yesu Masiya esika balobaki bana na baprofolo ete maloba wana tozongiseli bana na bango tozongiseli bango tina bango tozongisi yango bango na bango bana na yo baevolue bana na yo bakende liboso bana na yo basalela yo bana na yo bazongisala. La vie et la mort sont au pouvoir de ta langue. Bongisa vino na maloba. Babebisa vino na maloba. Yo pozo bongisa vino na nini na maloba. En fait que maloba oya yo na oya bango ebunda. Mais ya yo ekolonga parce que ya yo ozoloba na kombo nani ya Yesu. Amen. Ozoloba lelo. Moto nyonso o aloba mabe pona ngai. Lelo nazo sakola. Ya malamu mpona bomoi nanga nazosakola oyo ekangabaki efongwama o bayimba esomba o nalukaka namona na kombo na Yesu toboteli au nom de Jésus au nom de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu lelo bakaba ezomba efongwama au nom de Jésus au nom de Jésus qui bazoma bele aveni oyo soki bazoma bele na quartier oyo bazalaka koinvoke na yo oyo bana na yo bitela kolakute po ete quartier oyo ekeli liboso te po ete quartier oyo ezwa babalabala ya maloba te Seigneur na kondane yango na kondane maloba ya bondoki na kondane maloba ya bonganga na kondane maloba ya bokongo oyo nyonso baplanifia oyo nyonso babongisa ekaike nyonso oyo bazwa po bainvokaka na yango ememela bango ngambo ememela bango ngambo ekoma tombe kati na bango epanza makita na bango epanza mayangani na bango bapakata mwangu makita na bango ebeba dans les noms puissants de Jésus epanza bango dans les noms puissants de Jésus. Nandiki obondela molimo na tapa zokanisa ngai nazomona ndeko moko boye ya mwasi azolela makolo ndenge azolela makolo mama na ye bazolela makolo yaya ozotelemela nazomona ngo lwana eza na kati ya lupango ozotelemela makolo nyonso tu ya pasi ozotelemela badouleur nyonso tu ozotelemela sema
délivrance nyonso tu oyo basenga na makolo na yo ozoboya yango ozopamela yango ezala mosika na makolo na yo boya ya badouleur ya mbaso ya kozoka ya aksida nyonso tu ya mabe ozotelemela yango atelemeli yango na kombo na Yesu na oyo epambolama journée na molimo na yo azala na bana na yo journée oyo ezala journée ya makambo ya malamu basurprise agréable na yo misala na bango efuluka mimbongo na bango ekende liboso misala na bango ekende liboso ngolu na yo ezala kati na bana na yo biloko moko te yate bango nyonso ezalaki lokola maladi tokololaka yango dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth zambuya na yo ezala partage mpona bana na yo tokola maboko na yo na bondeli Zambe ya lola aselo bolamu. Amen. Zambe ya lola afongola. Oye tangabaki na bomoi na yo. Nzamba longi zambi na yo. Tikete lole kumfungwa. Na pamboli vino na kombo na Yesu. Tongo leo na pamboli misala na yo. Na pamboli komeksi na yo. Na longoli luwa nyonso tu ya mabe ya bondoki na vi na yo. Eza na mosika au nom de Jésus. Moto akoluko na mabe. Na kiboki amona yo te. Luka apotelo bonganga esimba yo te oyo luka aloba mabe na tina bomoi na yo emona yo te nzamba telema aselo bolamu nzamba telema alongisa vi na yo tikete lipamboli na nzambe elanda yo eakompanye vi na yo na ntongo ya lelo na kombo na nkolo Yesu tobondeli mpe tolobi amen tobeteli Yesu maboko betela Yesu maboko nzambe azwa lokumu